tanga wana na éviter to tanga ba oyo loba wana ba bakoko muta beta vocal siffler biso to tanga ba oyo ba makamna bon ça la succès ba yimba ba chalo wa ba bina filé yo kana kolela kayo Yeye manue yeye luvuaga yo kanga mawandenge nangolela gayo mwasi to mobali elenge to mokolo to mibatela po virus zoboma corona ya zoboma virus zoboma donc Nostra biso skoyo élève du maître mikoto benge Nostradamus donc ada musique donc neko keba soko yo ki fièvre topo komi kokosola ki mambango na l'hôpitalo tola tabakashne tombate na nzoto tola tabaga traumatise ngalokola mwana beba zolela libela mama na ye Nixon boutique l'âme c'est ba perpète harmonica cancel 7 fois parfum tsunga na tsunga mama social donc kobe scram match DJ émission moko kitoko biso nyonso tolekaka wa ba musicien Kongo mboka ya TV la Nzanza TV biso nyonso tolekaka awa Kongo mboka nanga Kongo mboka nanga Kongo mboka kitoko Kongo mboka mapamoli yo mwana Kongo zongisa nanu makanisa na sima esika nini touti esika nini tokomi tozokende wapi Kongo mboka nanga les émissions ezaka présenter na ndeko na bino nar ya Bonkoto lelo toza mingi na site ya mama le ya Nzanza Love le ya Nzanza Love selingo ta émission o lelo Kongo mboka nanga bo ta biso na le ya Nzanza Love lelo émission Kongo mboka nanga na mbebino artiste musicien o bayebi bazali o pe bayebi pété bazali mais beaucoup découvrir donc on découvrir ensemble ngana bino bonjour artiste nga chokoro pe sona mwana père yemda pesa besprit au monaka ke moi trop TV na ngana monaka bino donc ba bendonga le miracle to betine pe générique to sali ba face B na père na biso pour les mokendi donc et que nara bien to beti pe album na biso lingo bima na komba vraiment moment et bima raté to yembaga pe donc bima raté ti fa au voyage ke ndara ngola na pour ya sou pas 20 jours 20 jours tout ça ne peut l'eau mon to ya basi bo sokola générique mo boye et ça bien donc ti ne rozonga sou pas je respire l'idée simple mais un peu beau Mzana je respire à côté pe Richi Watanabe comme pe Richi Watanabe na pese mbote papa na Paris donc na pese ba mbote belé quoi mais zakili Azek des leaders de mouvement Metelemaki. Azara leader tiens ok ba Luanda ake Luanda kozonga zongi boye biso déjà te koto to yaka sko mbala moko pe élève du maître. Donc je respire comment pas père na biso Richi Watanabe. Ça va problème exacté mais yo ozak na studio. Ozak na studio. Vous préparez biloko na moko. Vous avez préparé ce bloc il y a des fins Al Pacino. Mais ça l'indenge nini pour au tika bloc aux ekosala. OK ce qu'on zone na sima. Là on est sali que simbite poani. Ouais donc tourna dans studio on a nous préparé na sala remix ya Malo le vaga ya père na Al Pacino idole na ngai donc mutando soutenir nga ezaki na mère na ngai azaka na Londres harmonica quand c'est 7 fois parfum tsunga na tsunga mama social donc yimtano tsa makoki quoi tant comme na tamo bo monisco élève du maître à longwe pas koko na biso moye so fabre donc mère mamonga abenga bisinga te nga bo kata maramoyo sala tsa maramono tout pena pas élève du maître garçon de qualité et on a mis tout yo tu te rappelles élève du maître donc mère soutenir nga yimta bisinga kata maramwana mais azong so simate
singa simate makambo bien telaka lelo disciplinaire na kati ya mouvement ya bina filé donc tobetaki tour à Luanda toyaki tobeti pe disque donc boyoka biso siko na positionnement bobeti disque bakoyoka positionnement na disque yango otenze mboto osalika ba vocal ouais na disque na yembi des vocal donc na yembi des vocal bon sous makasi mto comme niveau au sa bloc na yomoko so comme ministère ba vocal pourquoi donc balobara ceux qui au lingo au sa makambo bien faut contrôler bien donc mutano pesa makambo amona yi musika alobi était tsamaramno tout peut élève du maître donc élève du maître apesi biso ba confiance moko boye donc ya osakanaté donc surtout longo na marambo ya ba vocal donc disque ano ya boyo kabila te to tsa ba chanson vous comprenez ba biki rouge ba pesi ba makambo donc na yembi des vocal donc tu es corona oui que toi la épidémie na mboka donc corona au moté toi donc tu es sous corona Congolais nyonso la muka fongola miso maladie ekoti mboka corona epanzani mokili mobimba ekomi pe awa na Congo L'État pe alali te apesi matia tomibatela mwasi to mobali elenge to mokolo tomibatela po virus ezoboma corona ezoboma virus ezoboma corona ezoboma bapara bobatela bana pe bomibatela virus ezoboma topesa lisusu mbotela maboko te la santé n'a pas de prix tobatela nano bomoi nzambe apesi biso baekole kanga université kanga église kanga na baterase boîte de nuit manifestation nyonso angaskonayi nekokeba soki oyoki fièvre topokomi kokosola kimambango na lopitalo tolata bakashne tobatela nzoto tolata baga po corona ezali corona ezoboma donc topesi message quoi élève du maître vraiment nayoki nzembo wana esali pasi Puso tulandi beli kama corona ngo nzambe ayokaka mawa esayaki lokola G lokola lo mwa mukene ka papi texte ayemba maya source ekoki kobota fleuve tigelmet ekoki kotuma mboka mobimba vraiment kama corona oyo ezayaki lokola G ezwa munene etiki Asie ekoti Europe Amérique Afrique donc partout Océanie vraiment tozosenga mawanzambe Bic rouge ça m'a mais vraiment est-ce que le côté s'en sortir nango donc il y a osarana te talara bandino na Chine et na Italie donc panzane Europe mobimba donc kuna rutu donc soin ya la osarana te bon biso na mboka na biso donc nzambe karata loboko quoi donc sans kolo matro donc yango wana quoi vraiment ça passe ce qu'on a minute yo bandeko na biso o bazakuna niveau Europe o bazo sibi makambo zo toyo kangwa ekoti kombe ekomi mabongo market zo ma musique komi batela bazo yebisa biso boye mais ça bato bonna bazo vivre ngo penda niveau moko ya passe makasi lilo bani no kolo bapona bandeko wana na minute bazo vivre situation wana bazo kufa bate belé na mukolo moko bazo na ba eta moko mointe lilo bani no kolo bapona mabota wana pe pona bandeko wana Bilobara oyezali donc tomi batela raka tomi batela nde balobito sokola maboko donc ok obimili banda ope osola mutu osali nini boye donc un mètre tout respecter kaka tout respecter donc ya koloba yango wana kwa nzambe pe azana biso elongo azana bango pe longo donc tozana mawa ya kosakana te pasi pena na motema kotala bandeko na biso libanda nde baokende donc nzambe akotya loboko eza mopepe oyo eyaki ekolongwa mpe ekokende ekozonga lisusu te mpo mpasi na motema ya kosakana te kwa
Merci. Biki Rouge. Lelo soki penza bazongisi mokili ezonga nsima. Biki Rouge olingaka koza musicien. Boulot na ngai yango yo, boulot na ngai yango yo ate eza pasi ya kosakana te donc otaka elenga bilanga na pasi. Maintenant ozala artiste musicien donc Bana pe oboti bana pe baye papa to kozala ba musicien okolinga ngo. eza musala, eza boulot donc nalinga te po ani. Eza boulot. Ça va malamu. Un jour sur la maramou to sur la positionnement na moi to beta mo so positionnement Nina kotati. positionnement lève du Nina kotati. garçon de qualité donc apesi biso ba chance moko boye apesi biso ba chance moko habiter petit Al Pacino boye mandeti na yemi na nzembo ya Paul Bindu Musambala tanga kombo nzambe liboso kolala Paul Bindu abatela yo bisengo mokili okoki nokosala kasi oyeba kombo nzambe Musambali jamais nakotika yo ata na pasi to pe na ba problème Paul Bindu na yesu na yembi fongola miso mona ndenge mokili embebi aucun jamais nakotika yo Paul Bindu na ngai bolingwe komotro oka bafoka na wana bavokali oyo te bafoka na yembi eza pena bavaleur ba champ misusu oyo zo bafaya oyemba no. Est-ce que il y a la valeur moko élève du maître garçon de qualité za na makamba peso ko chance oyemba fongola miso mona ndenge mokili embebi aucun jamais nakotika yo Paul Bindu na ngai bolingwe komo traumatize ngalokola mwana be bazolela libela mama na ye Nixon boutique l'âme c'est ba perpète harmonica cancel cette fois parfum tsunga na tsunga maman sociale donc Kobe Scram match DJ na ba Paris na peso ba mote belé quoi bina filé azo sola bien élève du maître sola bien oyo moni que yo kutanga la za l'aise palais donc wo mal bosse to sala que mission no kuto pour à l'aise vous avez qu'à bien si nazo bazo sola bien pour déjà boke ba loin na banini asololi ouais sola ki kitoko tonto yaki pena famille maman sepelaki donc pour ça on est bandel te boy te e bandeli nde mutelaksaka te e bandelelaksaka makambo taka tokenda ilwanda na élève du maître ndangeta garçon de qualité biso toyembi na disque te ayembi bamoshwana nayebi bozotu oyembi nze mongo nazolandele nini bozoloba aza na eloko te o mama mami toyemba te mais na kati ya disque oyo amemi biso angola parce que disque oyo otoyemba positionnement wana yaki reculer devant osko eza positionnement totseba makambo na biso eozande nini te motema malambo donc mikolo pe to mesana kobenga ye Nostradamus donc na pese ba Nostradamus donc élève du maître ndangeta garçon de qualité to solango Nostradamus bon ba monstre d'amour bo fente Nostradamus tondeni te bakoko mwana Nostradamus donc Nostra biso skoyo élève du maître mikoto benge Nostradamus donc ada musique donc maramoyo zela oyo harmonica kasel ndingo oyo biso na ve de don soit disoko la xineni donc ada musique donc on appelle ça de don soit de leli nzambe mote donc harmonica kasel cette fois parfum tsunga na tsunga maman sociale na London yimta comme ça nga élève du maître na habité. Il paraît que producteur moko na produit yo akufaka. C'est vrai ou c'est faux? Okanga ba makambo. Oui, on a yeba penza que tout ça que mission. Ouais. Producteur. Ouais, voilà na. C'est qu'avant maman wana. Ouais, on appelle sinon maman banakala, na pesi mbote na masala nga tena di titre d'Angola. Donc yem tazula nga moto na producteur na Luanda. Donc Patri Boy d'ailleurs donc masala ngai tena di titre na Luanda donc merci quoi donc ton nazara na producteur wana Patri Boy donc yesukoyo azalaka na Angola donc Patri Boy azangi na Luanda amonanga ne na lekaka pa ba na biso ba Tony Koro Kuntuala azalaka na championnat mofaya obeta na kin ba masanga ba gima ya pe ba bazaki wana ba bengsaki bango na bana mso wa Luanda donc comment est-ce que prêt akita kini boy agenda ozwa mwa larmo na banque ba bete masasi donc producteur akufaka wana tana esenga tango alingaka ya botonga to kenene Luanda tanga dai bongo
na sima na monka aka sel pa no sunganga kaka deta ke mère nanga mama social ano sunganga tongo sikoyo producteur ayo dai mère atike suna ba charge tout parce que ton mère amoni bongo on a préparé na beta Malulu Vaka remix donc amona était moi na ngai ako élève du maître ndangeta garçon de qualité à sa mouvement yefo azala wana yongo muntu yaki totsaki maboko toti makambo tout topesi makambo tu yongo moni lelo yo disciplinaire c'est que mère na dango to ba kitoko carré ya kosakana te en petit titre arrange une poste disciplinaire mamoko ça le ba yeye et ça lié teza boulot eza musala nga la respectaka so babike to la ta polo sa dessin nga la latarango to la ta kecha pembe ba coach eloko te na lata parce que élève du maître talaka ba makambo na nyonso tout to ye miso disait nga na ya 9h donc amoni ponctualité na yo ponctualité en plus na bina bien na yemba pe bien vous comprenez habiter na makambo yo na pesa petit Al Pacino charge apesa ngo pe amona yinde to yokenele pe makambo yokena ngo bien quoi. OK, ça va na minute okola to ça peut na bina filé na moni azana top eleki ba mis na moni nena lo banini nena lo mona yo dans ba musicien tout là-bas balde tout là-bas tinga azala na élève du maître yende makambo yem do pesa nga makambo balide musupe bazana bango toko boya bango neti nani oyo kondi mana minute te balide bazebele wana koko na biso wana koko kokololo na biso ne kokololo penake baibata nanini ba misete oyo kondi mana minute ke bazape so komona te to tanga bato wana loba ba oyo lingo tanga wana na ebite to tanga ba oyo loba wana ba bakoko mutabeta vocal a siffler biso to tanga bato oyo ba makamna bon esala ka succès ba yemba ba chalo wa ba bina filé chien sali succès le rola ba mon choix esala ba succès ba compliqué ba mon ex bon njembo docteur jadi le teta o brato ayembi wa yemonte ka yemba kito makasi te na ndinga mabete to beta masolo élève du maître ndangeta muta pesinga chance na bosser to beta masolo masunga makamwa na ebiango te to beta masolo na ebia la kaka boye jibo pesa na mkongo pe et ils allons à bongo c'est normal aux a raison il faut le barane parce que aux libre qu'on s'exprimer dingue garçon de qualité Nostradamus Ndangeta élève du maître taram de élève du maître na pesi koko na biso maïso Fabregas ba mote quoi Fabregas metinoa ba mote mingi siko zali bina filé vraiment esange sengwa ndi nazoma pende Al Pacino pona bi moi mukie moi parcours ne moi mukie mais ti aye penza aye pas no pe azo na komi kitsa vraiment c'est un garçon à féliciter vraiment à féliciter vraiment Big Rouge makasi vraiment c'est pelé tara pemé l'élève du maître aoyo kati atala YouTube fort donc atala donc amoyebi pena qui était élève du maître ni makambo petit Al Pacino a repesa pe makambo donc makambo na ba venanga serpent makoko papa merke ba bi makambo ça ba to wala biso na le Nzanza TV siko Nzanza TV vrai chéri moko le Nzanza TV vrai chéri ya moko yo chaîne ya ditoko donc chaîne toko ya kosakana te le Nzanza TV biso tuto landaka awa quoi o joueur o musicien o comédien makamuto le ka awa quoi le Nzanza TV harmonica cancel zalaka koto quoi ça va molo moi Al Pacino quand ndenge zalaka balandi basepela papa monde tide ah Empasi Al Pacino Gilbert de Moyika bolingo lekeli ngai supu nini yolamba mpe yotia marosa
moumbu ya bolingo na yo. Tsala nanu tsa nsima ndenge moto azonyokwama mosusu tse pendendende mabwele ya bolingo serpent bakoko kanisa mwa moke nga nandimi bafinga nga batongo nga mpona yo kobestram babaka nga oye kuluzu ndenge babakaka Yesu Masiya ororo kaka po ya bolingo na yo. Merci vraiment, merci kitoko mingi. Suko bloko ya président no suko bina filé. À part oyemba awa. Auto oyemba awa. Oyebina zeluka. Le temps passé ne revient plus bébé nanga. Na yebi siko zali yo zako banzanga. Mateya nyoso nazalaki kopesa yo. Oyokaki me yo bwakaki yango na fulu. Eloko peme pasuki kanga motema. Bolingo yige pazuki nazako lela lela Victoire Bosoku ngana leli ngana baye nazalaki papa ya bana nanga. Merci Big Rouge. Na pesa mbote mingi na Rachidi Assoumani Pomba Mille, Rachidi Assoumani Pomba Mille, Bambote, c'est que vous allez jogo ma casse na kata darin krab motema pembe, Rachidi Assoumani Pomba Mille, na mnitio ozola na Big Rouge mona mayel, Big Rouge aimba kitoko, Big Rouge aboaka kitoko. Batu balinga elora Al Pacino. Malolo wapoya wana référence elora sala succès, ba sala featuring na père na biso Ferrego la Jésus de Niance ni Kaboroni na la PC Mbote. Malolo faka yotika ngana mawa motseme koma kobetsanga logola mbonda pidi nalela na monoko nini papa poyondi manga talanga mwasi na yona tondi solo na suzi yokana kolela kayo manuwe luvuaga yokanga mawandenge na kolela kayo harmonica cette fois parfait tsunga na tsunga. Big Rouge tozo kobaka toujours na cadre émission na biso Kongo mboka na ngai. Big Rouge bala nyonso tu bazolo na biso minute ba ozape mutuno na génération na bino lelo ba miseni oyo ko tangilanga do ata 5 kaka oyo ndimaka bango 5 obino mona ke master penja suka beti te suka yemi penja ça va nga idole langa Al Pacino Bulantulu donc vedaya déjà donc idole langa yoana père nanga Bulantulu Aminata Osei ba mikolo to ko boya te do ba mikolo na ba père nanga koko na ngai bailo kanto lokola na trazakestra na ya vekera rigeza you know pidi na yemba na mbonda you know la gengo si est que dice cose dire o la famosa parestra destrida lonado kerefa ande la speria munzoja koisiero las cosas cambiará utanga ina ya wana mogili rujole ya bike utanga ina ya wana mokili nasalaka na motema mpembe maboko wolikolo nakolela nzakomba sunganga yo moko sunganga nzakomba yokanga sunganga nakende yoka solo kolela na kolela oyanga imwana ya mobo baoya nkolo bosunganga ngayibike nani yokwami na babwele ya mokili oyo nakoluka nzela na bendana bomengo ezena refenga nalamuka ose ya mpongi bapasi na kobelela mpasi ngai loboko moko nanya kosunga nga geita nasalelaka se bato ngai na fami ya babola mama omoi batunga ayoka okimi tuna bailo kanto aza papa te na bina génération na habité ngasko na bakoko génération na ngai do mutuno asali makambo azate Osez la perle noire Evelyn Pindi moi mbalo akimne question ngalbike boza ebele vraiment na génération bito mabnde boza ebele bongo ata mninga moko te ma elo moi sale sepel sakao ngala ina ebiso na ba père na ngai oh là là
Boulantulu na oka rappeur na Redi Amisi donc so autant ata combat ba master T ba orchestre ba maman na belle fille akosepela te mamode kanza donc ya lingara otunanga makambu pena ki élève du maître ndangeta garçon de qualité tu ne peux makambu na bino kuna ezalaka bon to hotel maka place mokote et monsieur fait bouger c'est enfin mako rotumbo ye papa américain ou jalinga makambo te ya linga pena tunanga so atomo to mettre c'est tuna non tuna ngeza ba so biko tanga ba kuma ba master ata ba orchestre nini ozo orchestre nini ba orchestre nini ozo sepela na kata kino tuna Congo Villanova orchestre korona nga maestro fa esili yo bina tanga onga na sepela nango na sepela na Villanova wenge musique à maison mère donc des fois te orchestre korona biso orchestre ebele mais est-ce qu'on est na tangi wana o comprendre que ntina ko tina question nini on a tuni na tiki na po tanga eza loka réponse mon eba ki ozanga te ezoko répondre ngate parce que nena tunaki bongo Villanova na maison mère ezang c'était na kati po otanga bango déjà donc tuna tunaki na idée na bango te po bango na biki otanga bango ko ngona tanga so mais bon que c'est belé Stali et Coco ne wana petit nao Stali et Coco aba na ngai nazanga sa tunu te est-ce que ku ne pas ya président bina filé ozoyemba kaka tozobwaka kaka abipo yebi etake grand animateur parce que kuna osani tous les deux to kana chant t'es pas élève du maître to yemba netara les adorateurs donc on a to yemba fort donc to yemba fort mais so ba animateur pe moi idée zali au pesa bon au pesa pour tilelo so ba pesinga pe casque ba bibwaka na obwaka oui obwaka makasi mais pas niko kena de image wana te esimate ngaza petit Al Pacino mais déjà babia nonga chokoro le miraculé papa la babidjo donc paix à son âme on a peur donc ba idéologie tout le monde na yé la raboy via pesaka donc ya ebisa ngai ke chant ezaka valeur pe makasi donc yo moto pesa pe chant makasi mais so bina bwaka na bwaka na ngai mais chant ne makasi yango mona ke na beti ba c'est vrai que l'amour est aveugle l'aveugle c'est droit l'amour Bosse kuka se pomba koko madoye bodama mapasaka zezwaka chance ya kokutana te heureusement bazalaka rezo moko maître kumble kizimba mwendre magelele nyonso ngungi nyonso nata yango ezanga nango ezipelu harmonique arc-en-ciel cette fois parfum tsunga na tsunga mama social na mesa na nanga kolelaka ntango nyonso modema nanga yetonga nango ndako ya mawa susi nanga ye etonga Sheratone Gel original Crisel Mwaka Hermine Monka pesi makambo bongo ba positionnement tala makambo la pesi ça va biso doye magane biso doye matara élève du maître non ye alingana ne boya raté ye alingana yemba omoni bata poto lokola ba kobe scram ba mère na harmonica quand na mitso tombo tala balinga petit Al Pacino yemba donc tongo ba odi les 5 étoiles là otala balinga na yemba yango monike to yemba ba okta fololo code à Paris balinga na yemba ba venanga serpent makoko papa américain balinga na yemba Roberto Kanza donc deux fois tu Alpa petit Alpa Big Rouge Al Pacino Big Rouge kilelo un peu se discipliner na kilelo ba ka douleur ba douleur a faux mikolo pe bozela tirer zoya dans ce mot ça boy ezala manana yo tirer mungunya na yo tirer eza misiki ça va eza misiki borwana tirer zoya bozela boyoka ba banka boyoka ba stade mayor boyoka ba Yannick Fundi na tirer boyoka ba loketo petit po biso dusaka ba vanter terre biso zateke biso to yemaka to binaka donc bozela to bina pesi ba danser ça va koleka ba danser tela ka chanter bina koleka ba danser non na ebina na on a tout fois découvrir pour nga penja na ebi tirer zoya tirer to tirer eza mbana no tirer koyele mawate bena mutoko bande
J'étais dans mon d'ailleurs merci na ba mère na biso ya ba Paris ya Belgique ba aussi la biso da ba tirer na ba statut na bon on a remonté na ba Instagram donc ils ont qui bien donc merci pour notre soutien quoi. Tirer ça danse Et ça générique et ça la carte ya positionnement donc makambu oyo soko leki kaka makambu ya corona soko leki kaka nzambe na yebika kotsa maboko kotsa donc mawana e okita taka biso na mboko prophète Konde Paul Dominique Liloba Nzambe donc erolega bien donc eroleka nango bien makambo eroleka les bourgeois ce positionnement yango to tinda ba fan na biso bo sokolaka maboko pour bombatela pour rater positionnement te quoi pour positionnement zoya quoi positionnement zoya petit Alpa oui comme émission auto mio émission on na ya mio oui comme on yebisanga bo mimi cameraman nangesika sana okamwa Kongo mboka nanga Kongo mboka na ngai mboka na ngape donc Alpatino petit Alpatino congolais de naissance ou angolais to Brazzaville mais aye awa kolini anakata Kinshasa tenga pena na botama na Kenya congolais Kinshasa et que congolais de Kinshasa congolais ya Kongo mboka na otabula yemba Kongo bokomona pamba lo bokolula to ebité mbula ni to kolula mbula ni ko bongela sona na série ni koya to ebité pona yo pona mboka na biso lobani ko koloba na bato bazokamba biso po eze émission Kongo mboka na ngai et que to lobi makamto makamto silté et mo pe to lobi makamto susa mo to sino kamunda mboka eza ma place ya to kena mulaite ya ko banga note po congolais banga ko makamto to zokande esenga pe ko solola ko loba makambo tout à l'heure il faut rien parce que libre va s'exprimer artiste na bango mais biso to banga trop na tout que comme mukie le kamino ko message no ko pesa na bato kamba biso na Congo oyo baza ndenge message au finga bango te to fingi te message ka ni ko pesa bango message na nga na pesa ngala batala biso peuple congolais les ozonyo kwama donc batu misusu ba osepela misu ebele ba omona pasi donc message na ngai message na ngai zaka batala mboka na bango ça va merci ba dédicace donc ba dédicace na nga na otala mingi pe no bani no kinewa na pesi mbote na vena nga Nixon boutique Patrick Interphasé Nathalie Londres harmonica quand c'est 7 fois parfait tsunga na tsunga ya dodo ntwa de Lili Nzambe donc Zidal Tikula mbota maela mona bike donc obaksa mbula quoi donc na pesi mbote na Roberto Cavalli 0033 Paris Kobe Scram Machideji Jire Sampata donc na pesi Pastor Roberto Kanza Mbote Rite Vango Rite Pakai la chinoise donc na pesi ba fa na nga tu balinga ngai pona ozwanga numéro donc studio peut au travail car non makambo silité donc photo baksa ba biloko ko benga mo numéro contact ko lingo contacter artiste au bengi ya uli musheni code ya mboka 89 33 12 234 uli musheni code ya mboka 89 33 12 234 page Facebook sur Betikara Petit Alpa Biki Rouge ozwanga ko les émissions Kongo mboka na ngai pour moi nous mokoto yamba qui invité na biso Petit Alpa Biki Rouge waza artiste musicien animateur to partager na obino bolandi biso to soline en tout cas émission eleki mala mingi nazo pesa mbote kaka na yemokole ya Nzanza Love Karine Massamba mère Aboupia Karine Massamba cancer ale ya Nzanza Love bambote mingi Rachidi Asuman Pomba Emilie na Darin Clement Pembe mbote na soko zali makasi na pesa mbote mingi na Gisèle Mboto Siska Mboto Chanel Mboto na pesa mbote na Chris Bonkoto petit frère propre petit frère Asola Kitoko Gelor Bonkoto entre bambote bino surtout sans oublier tous les serviteurs de l'église de l'ensemble sans oublier le prophète Konde Paul Dominique ainsi que notre maman Marceline Safala bambote na bino mbote derrière caméra zali bongo Chikito
Chiki Tombala Pembe, vraiment merci. Nous avons tenu biso compagnie pendant depuis la fin émission. Moi, je mingi ça, na godé kusu siko zali. Fanny King Madeleine, yana RDC Bibi Ndongo, bambote no Kevin Baka bambote no siko zali. Sans oublier professeur Mwamba Poutu papa na Fabi, bambote mingi siko zali. Na ebi nzambe vraiment abatela ko na taki makaso to ko zo niveau France, mais nzambe ngana sammelaka asalike au survivre au biki azolukumu na pesi mbote bali nyosto le Nzanza TV mbote mingi na le Nzanza TV émission moko kitoko biso nyonso tolekaka wa ba musicien Congo mboka ya TV la Nzanza TV biso nyonso tolekaka awa Congo mboka nanga Congo mboka kitoko Congo mboka mapamoli yo mwana Congo zongisa nanu makanisa na sima esika nini touti esika nini tokomi tozokende wepie